Sa résidence a été plusieurs fois le théâtre des affrontements entre policiers et ses adeptes. Zachary Badiengila, dit Ne Mwanda Nsemi, une fois quitté son lit d'hôpital, va retrouver sa maison totalement réhabilitée. Les notables Né Congo qui se sont rendus sur place remercient le chef de l'État pour ses gestes. Cédric Keninambo. Les gestes est d'une générosité visible. Sur instruction du chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi, la résidence de Ne Mwanda Nsemi est en pleine réhabilitation. Ce qui ressemblait hier au reste d'une maison détruite présente progressivement une toute autre image. Motif de joie pour les notables Né Congo, conduits ici par Eugène Diomindongala, qui sont arrivés sur place. Évolution ya misala po ndenge mokonzi ya mboka alobaki ke Comme le chef de l'État l'avait dit, Ne Mwanda Nsemi, une fois guéri, va rentrer chez lui et il va trouver une maison confortable. Et là, il reste quelques travaux et qui finiront d'ici peu. Nous sommes venus pour nous rassurer. Ayeba ndenge nini akomettre en œuvre décision ye azwaki ya kozongisa ye na ndako na ye. De l'apaisement, les Né-Congo en ont grandement besoin. Et Zachary Badiengila dit Ne Mwanda Nsemi va sûrement retrouver un équilibre psychique en regagnant sa résidence complètement rénovée. La question de la mortalité maternelle demeure préoccupante en République démocratique du Congo. Les avortements clandestins en constituent l'une des principales causes. Pour, entre autres, lutter contre cette pratique néfaste à la santé des femmes, la RDC a franchi les pas en 2008 en signant son adhésion au protocole à la Charte africaine des droits de l'homme et peuple relatif aux droits des femmes en Afrique, en vue de mettre en place un cadre de concertation pour la domestication de cet instrument juridique régional qui garantit la protection des droits de femmes, notamment le droit sexuel et reproductif. Un atelier de formation et de sensibilisation est organisé à l'intention de ses membres de la cellule d'études et de planification du ministère du Genre, Famille, Enfants, ce mercredi 22 juillet à Kinshasa. Une initiative de la coalition des luttes contre les grossesses non désirées avec l'appui de la fondation Les Amis de Médecins du Monde. Plus précisément, on a évoqué l'avortement, les questions d'avortement au cas où une femme est violée ou bien il a subi l'inceste ou sa santé ne lui permet pas de garder la grossesse. Donc, elle a droit de se faire avorter. La finalité est que le ministère du Genre, qui est porteur de ces protocoles de Maputo, doit travailler avec les organisations de la société civile pour qu'on puisse corriger certaines choses qui ne marchent pas par rapport à la santé de la femme. Cette formation va se poursuivre pour d'autres ministères concernés par le droit de femmes afin de réduire sensiblement les taux de mortalité maternelle en République démocratique du Congo. Voilà, chers amis, je vous demande de vous abonner massivement sur Adi Loba TV. Venez me rejoindre, venez me retrouver sur Adi Loba TV. Aïe! Boya ebele, boya ebele, bokoto, bokoto, na Adi Loba TV. Aïe! Vous aurez tout, vous serez servi, vous ne serez pas déçus. C'est vrai que ça fait un bon moment, tout le monde a sous tête sololité. Nalobi na bino, boya, bokoto, bokoto, na Adi Loba TV. Aïe! Naozela bino. Rendez-vous eza moko, Adi Loba TV. Abonnez-vous massivement. Rendez-vous na ngai na bino na ngai eza na Adi Loba TV. Je vous attends, vous ne serez pas déçus. Adi Loba TV, aïe! Adi Loba Loba Loba. Tokoloba na Adi Loba TV. N'hésitez pas, vous ne serez pas déçus. Adi Loba TV, aïe! Venez nombreux, naozela bino. Adi Loba TV, aïe! Boya. Je vous demande de vous abonner massivement sur Adi Loba TV. Adi Loba TV epesa bino basango nyonso. De manière générale, bozala informé, analyse, émission, interview, reportage. Vous serez servi na Adi Loba TV. Adi Loba TV. Aïe! Rendez-vous na bino na ngai, bokoto, bokoto. Adi Loba TV. Adi Londole le célèbre, beau comme un dieu. Aozela bino. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu oyo bachaîne ya France eza na kati. Bachaîne ya Congo eza na kati, bachaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politike ya sika, o parti aa eza na kati, o parti bb, o cfaio eza na kati ya Sepela TV. Bouquet komi kaka ya moke boye, otie na poche, voyage nango, okende partout olingi na bouquet na yo ya Sepela TV. Sepela TV mema biso ndenge ozomema biso wana, kaka machine madakadaka, Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Kombo na nga Innocent Shuami ya Lolo Christophe. Soki olingaka ngai, soki pe olingaka no ngai te, kota kaka na YouTube beta Ya Lolo Shuami TV, Ya Lolo Shuami TV, cliquer na s'abonner, pardon o s'abonner na Ya Lolo Shuami TV ekosala nga bien, ekosala nga elengi, ekosalisa ngai. Ya Lolo Shuami TV nalingi namona bino ebele ebele ebele. Oza na posa otala theatre? Olingi oyeba actualite ya mboka? Oza na posa oyeba makambo ya musique? Kota na Ya Lolo Shuami TV. Rome 7, Rome 7, Rome 7, service traiteur, organisateur d'événements, allant du cocktail en passant par les zakouskis et le traiteur qu'il faut. Vous avez toutes les spécialités africaines, européennes, asiatiques, du monde entier. Quel goût, quelle perfection, quelle propreté. La dégustation est au rendez-vous grâce à Rome C20. Vous savez les contacter au 0032 465 22 11 72. Rome C20, le meilleur dans son domaine. Lokuta mokili ebandi na mwasi. Soki tozwi na Bible, depuis Adam na Eve, nani akosaka moninga? Ezala mwasi. Basi bakosaka mibali te. Mwasi so akosi mobali, seke mobali wana akosaka mwasi na ye, verité ezalaka te. Yango mpe mwasi acomprendre ke mobali akosaki yango, ye mpe akosaka ye. Eloko etindaka biso mingi tokende libanda ezalaka na comportement ya mwasi. Lolenge nini mwasi azobombola ndako, baréponse ya mabe. Ke basi mpe baza ma mpe mayele moko ya mabe oyo babengaka bamalin, mayele ya mabe basi bazala yango, mpe mibali tobandi kocomprendre mayele ya mabe oyo basi bazalaka nango wana. Neti ye boso alobaka verité, eske bakokosa ye? Bakokosa ye te. Soki ye azokosa nga, nga mpe nakokosa ye. Soki lokuta ekomokota na amour quelque part, basi nde bamemaka makambo wana. Nga na mama Maria te, namoni lo mwa bongo nakanga motema esimba te mpona nyonga. Basi mosusu mpe balingaka na bango kaka ke soki okosi ye, andimi na ye. Soki oyebisi ye mpe verité, omona boni kondima. Basi bakosaka mibali te. Mpo na nini bango balingaka biso tokosaka bango? Mpo bango bakosaka biso, yango tokosanaka. Original, bozala jamais déçu. Neftali Yala, l'or noir, la bouche étrangère de la presse congolaise, naopesela mikolo oyo jete bamipesa eloko zelo pesa eloko zelo napesi bino amour débat, amour débat, amour débat. Balobi pesa eloko zelo. Na kati ya amour débat, na kati ya amour débat, basujet eza ebele, donc osakana te. Donc bokolemba, nga na olemba bino te, mpo bino nde bokolemba basujet. Merci mingi na ye moko, mon patron, mon boss César Ngadi depuis Paris, depuis Paris. Donc zala yo a mosala ezosalama kitoko. Sujet na biso ya lelo na kati ya amour débat eza nini? E Nzambe na ngai!